Misala balibanais, soki osali 4, bakobuka mokongo lokola koko. Même mwasi akokimwa na ndako mpo mokongo ebebi. Kongo ebebi mpo na bato misusu. Soki oza courage, Kongo ebebi te. Basi mingi, ndenge olobi, bazotula. Basi mingi mpe bazotula à partir ya bango moko, bayebi kosala choix malonga te. Mibala piaka nde mibala venir. Mibala venir bayaka na bamonta likolo mpo bangi atikelo dega mbala moko, akende kwa Ukraine ekwei. Namoni bafi baotambaka na bana na mokongo, sakodo mwana kipaka, mwana ngo te nya lokola koka, mwana okwa ntsoti akitaka te, aobanga mabele lokola mai na mokongo, kosuba na ye nyonso na ye. Mwana ngo ozokamwa mpe mbongo koliesa ezalaka te. Mwana ayeba na quartier mobimba lokola musicien mpo osengelaka ye mingi. Mama kuku pando eza te, supa pamba e pi aboyaka mpe te. Mwana ta citron aliaka, aokaka minu ngai te. Mwana azokende tala. Olobi mabe te na bia akoluka nga par rapport à quoi? Nga d'abord nakipaka bango te. Naloba ta mosuku bayebi te, bayeba natiaka bango ka te. Otuni nga nde na répondre. Baa bacongolais, mais lokuta mabe te, natiaka bango ka te. So na biso vérité, Nzambe na nga témoin. Donc natiaka bango ka te, koyina te, mais donc namonaka nzela na ngai na bango ebalani te. Puis vraiment natiaka bango ka te na ndenge bien. Donc baya mpe na tabenga nga te mpe bana ndenge nini, na likambo nini, nini oyo ya kopianga kutu mpe aza na nini un azokosa population. Donc ana na ta na bango te kike. Donc wana comprendre na biso. Donc wana mpenza désolé mpo na bango. En tout cas natiaka bango ka te. Tula wana eza englobé en général. Kotula ya basi euti na difficulté ya pays. Pays eza na badifficulté mpo na kopesa mibali misala oyo bakosala mpo baluka babalabala basi. Yango omoni mibali oyo bakoki na bango makambo wana te, mpo nzoto, ata osambe nzoto, osambela, osala to te, eya na baposa moko erevandikaka droit mpo eza nzoto. Otieli yango maîtrise te, ekokota na babêtises. Otie mwasi zemi, bwana bakoya mpo na baposa nzoto. Mais yo mobali okochange, donc okomona ke vie na yo etengami likolo koya na bana sa mosala. Okokomisa bana bitindatinda na bafamille, okokomisa bana lokoso. Yo moko bisengasenga, valeur na yo okolaki ntango ozalaki yo moko esili likolo kozanga misala. Okomi lokola motu moko motu ebouge, ondiri obeli liboma sa osimba kisi. Mibali wana oyo mayele bambatami, oyo mwa mayele makasi, soki atie zemi akomi courage, alongwe na masolo azalaki nango ya masolo saa koluka, akoti nzoto na mosala. Yango moni bamétier na Congo eboyaka motu te. Yokanga, la plupart ya mibali oyo na Congo bazolela, yokanga na biso clair 1, baza na badéfaut misato to 4. Premier défaut, selon nga, mingi balingi kobima baluka te. Balingi kotalelaka bao bazobima, basengaka bango lokola babola. Or soki yo oza na makasi lokola nga, oboyi kobima, okomi kotelemaka mpo osengaka baninga bauti cop, okomi déjà à côté sa maladi, obukani te, mokomi kobanga kobima. Okoseli pays makambo nde balobaka epe eza na pasi, me obeta kopi te, otikali bisengasenga. Or otikala mpe bisengasenga ya yo moko, otiki kotya mwasi zemi. Et puis nakamwaka basi yango balingaka bino koma mobali apiaka, asalaka rien, ondimi ozwa zemi na ye. Nga nabia, nga mpe nabonga te, nazaka parmi babola, mpo nga kibobola na nga ezali lokola mobola suka na babola tu. Nauti na bobola oyo ya qualité degré A ya bande rouge oyo ezopesa ti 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 ti. Soko olongwe wana, liwa mama. Nauti na kimobola oyo ya zone rouge ke ngai nasuka mobola, tozotala na mpe kimobola na ngai liwa. Mais tala, naloba na yo mama, omoni natalaka difficulté wana, nakotikala kosazarde nango te. Natya mwasi zemi sana prépare ata place na kobeta coup de main, ataki journalier. Eloko eza na mibale ebele baa mitema mabe, baokanisa makambo wana eza esengo. Ndenge azwi mwana bato sa mosala, tia ezemi, bazalaka na ndako, bavivre lokola bazokende kote bayebi te. On dirait masuwa oyo ezokende sa kai, sa moteur, ezokende kandi, ezolanda mai ndenge ezokende. Erreur. Zala mobali oyo soki otia ezemi, longola soni, kota na taki. Ya mibale, landanga bien, difficulté eyaka partir ya mibali oyo. Balingi makambo ya minene na vie, sala baza na métier. Keba na mobali alingi makambo ya minene, kokomparaka vie nene ya bakingani ngai te, faux faux. Vie eza bongo te. Vie ekutanaka na motu selo catégorie ya ndenge oza. Neti nga, soki naa na rien, nakolula makambo ya likolo te. Naa na posa na ngome, nakomi na niveau wana te. Il faut natala nga na bandi wapi, nini oyo nakobanda, oyo nakozwa raison mpe epesa nga kilo, bongo namata malin malin malembe. Eloko esangi mibali ya Kisasa mabe, tusa mibali ya Kisasa misusu aza na souci ya vie na ye. Soki abeti kope, azwi mbongo, awangani mpasi ya lobi, amoni mbongo asimbi comme si esuki, oratiela yango ekonzo emata, ake komikaba na bisengo mpo baza na baninga bakendaka ekala balangwa. Abosaniki aza na mwasi moko azozele na mwana. Ya kani soki apesi mwasi mbongo, awenza mokolo moko, asimbisi ye 10 $, on dirait bana bakoli libela. Mibala mavwanga, naoloba na yo, zalaka mobali oyo azovivre na vision ya mosika. Toza na 2023, mozosentir ke oyo ti 2030, ngai na mwasi na bana tokosuka wapi? Mibala fille, soki utana mobala boye, akozongaka jamais chez bango. Ata boza chez bango na porte na bino, pale na bino, yo moko mwasi oyo baki te, nazwi mobala malonga, tofanda pa na bango, me naza na kilo mbongo, azosimbisa nga, kutu bandeko nde bazosenga nga nakolamba mali yo to nanga, kutu bandeko nde bazoba natiela bango ndambo. Azangi nde makoki, me ndenge alingi alingana nde nazomona naza kilo awa. Un jour ekosimba. Keba na mobali boza chez bango, père oyo abota ye ana balocataire 5, so bapesi mbongo na fin du mois, epakomi kosenga lokola eya droit: "Papa, bolukelanga 20 $." Obike nga mpe nazalaka na mwasi awa, mobali ana mama kanga bisaka kima. So ezalaki sema liboso kozwa ya mibale te. Nazopesa conseil, soki olandi, okokoma koko ya valeur, owando miso okokoma o rouge lokola omelaka bangi likolo, kolambaka na moto ya milinga. Mama, naloba clair, toza babola, pesa babola forme. Moto aya na mbongo na mokili aza te. Mbongo tokuti awa, tokozonga mpe mutakala. Oyo azwanga mpe fo nazwa, ata nakozwa lokola ye te, fo nalakisaka nga mpe nayaki na part nange esimbaki nanyo ya bonga aleki nga na kibosanto. Momo biso tu basumuki, moni calcul ezangi bato mpasi. Nga na fanda, nabeta calcul na vie, difficulté yango eleki tinga bi tien. Oyo eza mfutema te, nakosela mfutema nga moko, nakosela mfutema nga nde nalingi kopesa vie na nga raison mingi. Yango nazolala nzala, nandimi kotalaka bafamille oyo bango balukaka, nayebi te. Nakenda kosenga lokola mwana moke. Koma mwana 19 ans, nga mokola 30 ans, nakenda kotala ye, nazelaka fufu lokola mwana moko ya mokie, atya ngai molongo na bana na ye. Mama, biloko na soki ezoswa yo te, obengami te po okóma na objectif kitoko. Po okóma na objectif, mama, yokanga, silikelaka yo moko, osa obetela mutu lisolo, tambolaka na ngambo ya famille na mutu lokola sani ya mapeleki kilo na kokitisa wapi. Landanga bien, kobetaka lisolo ya pasi mpa bato, tokofinga ndenge okola, bakofinga litio. Mutu nyonso omoni alati elamba, azotambola, aza na mikumba etungisaka ye. Lokola beta te, yo mpe bomba nini okosalaka esimba. Yokanga très bien, tambolaka na banzela oyo kote mosala na yo ekosimba na nzoto. Oza nga lokola natanga te, nakende otema na biro, nasala nini? Ata opesi nga biki, nakokoma nini? Fo nakende na bakopo oyo ngai nayebi, kiporter, kosukola mituka na bakompani, kisentinelle, ki journalier na baterrain na ngai. Yango wana ekopesa nga mbongo. Ntango mpe nazokende na terrain, nayebi ke na sacrifie nzoto mpo na temps moke, mpo nazwa ekonzo na mata. Landanga bien, misala balibanais, soki osali 4, bakobuka mokango lokola koko. Meme mwasi akokimwa na ndako mpo mokango ebebi. Tiela yango 2 ans, kotia nzoto nyongo, pimela yango lokola okeli kelemba ya yo mesa. Tala, nayebi te aloba nini. Omoni nga nakotisa nzoto likelemba lokola moto asali butiki. Oyo asalaka butiki akabaka su 200 te, ekomi bénéfice ya bombo. Nakosi? Azoluka amata. Problème na yo eza oke, soki oza piaka, ozalaka na baide malamu. Soki ozwi mwa 10 000 francs, Nzambe atalaka, ozokemba, oza na pui te, 3 jours ya moka te. Tala ndenge osambeli likolo ya famille, batindi obongisa bakiti likolo ya 1000 francs, moto atindi yo oleki alo. Soki ake, tala niveau komi oro, oyeba badifficulté otikelako na motu lokola basouvenir. Oboya, soki obeti kopo, ozwi 10 $ ba, owangani mpasi nyonso ye wo. Oro talake, nakembaki 3 jours, est-ce ata safo na nga kosukola ya pamba, ata mafuta eza te, nasombi te. Okowela oki ofanda na pokwa na bar kote batandike bakiti, babwaki mai, ondimi ofanda, omela na deux bouteilles, 5000 ekei. Nzambe azotala, akembaki, moto ayedaki ye te. Azwi kaka 10 $ ba eloko ya liboso, amikabi na bière. Moto aboye, même ata mokili, ata nani, bakoki kopambolama. Nazopesa conseil nde omoni ebele bakoli, âge ye ebele, mbongo na maboko eza te, kibomwana esila ye te, mais nzoto ekomi ya kimokolo. Petit mosusu okomona aza na âge ya moke, azwi responsabilité, makambo ozoluka bapesi ye. Aza âge ya moke, mais makambo ekomi ya mikolo. Eya na bapetit mosusu ti abulaka na moto yangani te, azalaki na ida tanga, tali charge ya famille ndenge baleki baokemba bi te, soni elongwa, andima kota moto. Petit ya moke boye akomi na engagement mikolo, ma elongi ya bana. Soki nalandi buso ba babar baleki nanga bakokola te, mare akomi olemba, mwana sere abotaki, il faut nga nazwa charge. Je te dis, Nzambe okoki koprier te atindikelo mapamboli soki oza na dela chemin. Ebele baki église, bazozela kobonga, faut Nzambe ayebisa bango na direction na bo baponaka misala. Kongo ebebi mpo na bato misusu. Soki oza courage, Kongo ebebi te. Oyo koyoka yoki yango moni basi mingi ndenge olobi bazotula, basi mingi mpe bazotula à partir ya bango moko, bayebi kosala choix malonga te. Oui, ya na mobali mosusu amemi mpo okende kaka komela masanga, kende na hotel. Yo lokola lula feti na babara koyebana, so bofai na ko batelaka bino na 4 avenue. Ntango mwana atindi 3 fois, telema, bando obina, ye kutaka batali toi te. Yo moko kaka na malembe, ozwi moto, otie na lipeka, luka hotel, otya zemi. Landanga bien, yo moko provoke zemi ya nyongo, apesi yo nanu mbongo te. Kaka ndenge mona omoni lokumu na ba ndenge batie banzembo olingaka wana, e ayembeli ngai bolole, omitiki. Or mwasi avenir aza mwasi atalaka mobala ndenge alingi nga, oyo namoni maseki, oyo eza avenir, oyo namoni natingama. Mobala malamu bayebake na voiture te. Mobala malamu komunga te na mbamba, ana susi na yo koleka ye. Ata bengi, ata wamomonani te, faut abenga mwa likambo ke mpesano ezali, ata mbongo malonga te, 6000. Mobali avenir babetelaka ye bakamaradi te, bakotyola ye noki. Mibala baaventurier nde bakamaradi bakumisaka mpo apanzi na mokolo moko, mpo abenda attention na bino. Soki oyoki nga, mobali avenir kolivraka ye te, bakotyole mingi, okokɔta na opinion bamasa mpo bomesana na bango, nzoko okimisi mobali avi. Oh. Nayebi baje wana, baescroc bayaka na makambo ebele, asalisaki bamega oyo banda kobengela mpo kamwaka, aluki bafongola, atiela maboko, oma likambo ki abwaki na mesa, directeur ye oyo nazwi. Nzoka lokuta. Abambaka bamwa français moko misato, omona te, so azosala masanga, komaka okamaka na français ka putain, merde. Yo ntango ozotala chéri ye, nzoka nde motambo azomema mpe ozwa zemi ya nyongo, otelenga na mwana na balabala, ondele moto abungi nzela nda ya ndako. Naolobelo bavérité, tokomi na lero, soki oza mayele te, mama, okomona mamona mbwa. Tala bajeune fille ebele, mibala baaventurier, soki atie yo zemi, lokola azwaki 10 $ moko ya likambo, azwaki ya nyongo to atekaki sapatu ube eutaki poto, amemi yo nango 2 semaines ya kobaraka baraka, ondele bambongo eza ebele, ti okozwa zemi, ale awangani yo. Kende otala ndenge banyokolaka bino nano oboti te, oza na zemi na libumu, aza nasala nini? Zelaka mama azolamba kolia, babai tokende kilomètre, ngai nazwi mbongo wapi? Bakomaka boye nano oboti te. Mingai omoni oboyaki François courageux oyo ayaki, omonaki bacourageux bakana courage oyo alingi oyo na vérité abangaka ndenge ayaka te, ayaka nde na motema na budget. Kota lipapa ndenge eleki molai lokola Charlotte te, moto avenir ye. Mibala baaventurier ava ya kopa na yo, natalaka kitalatala 20 fois, nsima azotunaka bato esimbi, esimbi, mpo mifi abanganga mobali momba fond de teint na fond de teint lokola journaliste, kopakolaka nzela nzela, moke moke abongisi mbebo. Bajournaliste nde bapakolaka bapoudre, mais mobali azokende otala mwasi, kotaka kitatala 20 fois, pabike ntango akweya, azwi pantalaki, adimine se na tailleur, abendi loketo, adimine, aluki esenge moko asomba, soki ope alati yango lokola négligé, awana biloko moko ya banda likoti na se, sika sika sika. Mibala baescroc, oyoki, oyoki, oboyi, ofani. Nayebisa yo wana sa atie bamega, atie telefone plein, azwi eloko moko atie na litoyo, ndele babengaka ya sola sa oyoka. Siko ntango baza na azokosa kobenga bamonta mpo obanga, soki 300 $ te, nakozwa te, naboyi kata, naza d'abord occupé. Ntango yo koyoka chéri ye, nzoka nde mapasa ya nyongo, kotelenga na bana lokola moto abungi na Ngola. Tala. Pasteur John. Yoka ngai, nazobetelo bacoup d'état, mibala baescroc, ondire obunga te ndenge basa. Tala, soki oyoki, oyoki. Mama, naloba no clair. Ebele basi bobebisi vie likolo ya makambo oyo. Classe papa afutelaki ololanda oboyi. Mobali avenir naco mibali avenir bayaka lokola nayebi te ko mpona nyonso bakoya na bino ke mibali avenir okobunga ye te, susi na yo ya ye ata bokutani te, oza na mpesa te, zwa mwa 6000 6000 wana kobetela baninga te. Soki obeteli baninga bakotyola yo, bakoloba ye ozwi mobali apiaka. Mibali apiaka nde mibali avenir. Mibali avenir bayaka na bamonta likolo mpo obangi atikelo dega mbala moko akende kwa Ukraine ekwe ekwei, okoyeba akobeta obi eh. Epuis zeme mibale escro ata oke wapi elongwaka te. Naolobela yo, naolobela yo polele, soki osakani ekumbi na yo mutu. Naoloba no polele, tala na mama, omoni mboka oyo, soki oyoki ngo oyoki mpasi ya Kongo babetela yo te, tozomona biso nyonso. Naolobaka mpo kima na danger, kangama na nzala oyo mama abota yo nango, kola na vi ndenge bokembaka mama, tambola na mikakatano. Soki omoni clair te, bisa mama difficulté eleki na ndako, nake pa yaya, nake pa mama leki mikolo, okima nanu nzala, fanda kuna. Mobali ya vie, nazozongela mpe nazorepete, mobali ya vie okobunga ye te. Ayebaka te ke naza soin to te, susi na ye yo nde ozala na kimia. Naloba na yo, mobali ya vie okoyebisa likambo ya 10 dollar, akobunda ata na 5 dollar, nabundaka yango oyo. Mobali ya vie akobetela masolo ya nini nyonso te. Mobali ya vie akobetela masolo ya poto te, est-ce wana etali ye ya nde na yo. Mobali ya vie obetaka masolo, moni na osala Nzambe asunga kopo na obeta, soki esimi na kozwa pale moko na coin to tozala na yo yoko masolo. Mobali ya vie, ata bofai na ekala, okoka masolo kaka ya Kisasa. Mobali escroc, masolo ezalaka international. Boza azobetele masolo ya Londres, ya Belgique, mwa likambo na telefone na talisi masolo, ah, na États-Unis eloko basali e polenga nayebi mbala. Tala mama, omoni Congo, moto akosa yo te. Mwasi oyo azalaka na métier, soki otangaka tika na kotanga, yoka baparent. Soki otekaka teka, soki oza na eloko osalaka sala. Mama, naloba no clair, olingi onyokwama fa 100, landa escroc oyo amemisi yo ngambo place yo moko ozalaki nano na pasi, obakisi mwana okonyokola bino mibale. Namoni bafi baotambaka na bana na mokongo, sakodo mwana kipaka mwana ngo te nye lokola koka mwana okwa ntsoti akitaka te, aobanga mabele lokola mai na mokongo, kosuba na ye nyonso na ye. Mwana ngo ozokamwa mpe mbongo koliesa ezalaka te. Mwana ayeba na quartier mobimba lokola musicien mpo osengelaka ye mingi. Mama kuku pando eza te, supa pamba e pi aboyaka mpe te. Mwana ta citron aliaka, aokaka minu ngai te. Mwana azokende, tala, nazolobela yo makambo eza mama e na mwana mosusu bakotinda église te, otali kaka mwana ti yango papa pasteur aza te, mposa batya mwana maboko. Ozomona mwana ayebi makambo ya fufu koleka ya klasi. Mwana aza na badon kolamba, ayebi basola mbika koma. Mwana aza moke, bake mama kuna ejali yo to bayembi bitoto, oyebi ndenge nini moto ya baninga po oyeba. Tala, naloba makambo oyo mama na ye, namona mwasi akoma kotelenga na quartier okwa moyibi likoka kolukaka bafufu etikaka na bakwa mesa ya fenêtre baninga na bamungu ya ndambo abomba. Nazoyebisa yo awa, naloba nga moko témoin, mwasi ya liboso akimanga likolo ya makambo o oyo nga basi bakima ti. Ozomona mwasi azotala kitalatala, baluki, azondima te ke ye ondire pine esili mopepe, masoko ekimi, mbange ekomi ye ebele, elamba na moko alata kala azobongisaka lokola basengi ya moninga. Osantika aliaka mabe, foti na ye te, difficulté. Mama biso puku aleka biloko abi ndako balanga mabe te, biloko esala 3 jours. Nga mpe naboyaka te, bachauffe te, libumu na ngai eboyaka te, naka na grâce wana nga nyonso. Mama, nga nalia deya sito na fufu oyo etikali, naka na ngai te, kolo ngai yeyo nayebisi yo mpo na biso ke vie biso moko tokomplikaka vie. Nabeti calcul, babola mpo babima na kibobola bayebaka calcul te, kimobola baevitaka yango. Ata otanga te, bakimaka bobola ndenge nini? Tala famille oya, ta ndenge okoli, banda kotamba na balabala, chekaka fi lokola calcul modèle so na ke wi akokosa nga na mbongo nakolanda. Après 4 ans, mobali aza na avenir te, famille na bango moko bazokemba ye mpe abonga te. Mbongo azwi eza ya coup de main. Soki ezalaki azwaka nde eza différent. Toke naloba no clair, mama, ndimanga nini nakosala mpo nateka kuta na mobali moko. Soko mwa fo moko bata na famille, mama, tia ata mikate, galette, eloko moko. Soki oza na place et puis ako 100 franc, kozala agité te. Oremarquer, omema vie calme, okutana mobali sikoyo ya vie, Nzambe akotia mpo oza à l'aise. Soki oza kaka pressé ya banzala, totondaka te na bandako, obima libanda, mobali abengi, otalika mbongo atia na maboko, classement bachanger ya lokuta oyo mwa tiaka mbongo ba dollar moko loka receveur azobenga ticket awa na maboti mo. Ntango kobenga yaicha na bakokosa oyo mpe change ma 5 $, ozalaka awa, tika numero, tiki, otali mbongo meso kanti ya ye, ye mpe batindi ye. Bino na bino bozotindana, bokokosana wana. Naloba na yo, vie eza yo moko, lukela yo. Yo mwana mobali, okoli na famille nini mpo na kotia zemi? Ozotala vie na yo moko te, okoka koliesa yo te. Elandi ti le 30, okobomba charge ndenge nini? Komo ozotia camion na parking, okomi mwanda me na 5 litre essence. E bacongolais nga kopanza famille te mpo na kofamille kotula misusu eza yo moko oyebi kopesa vie ordre te. Eya na bafille ebele ayaka na ndako calme, me makambo asaka libanda, soki otali okoboya. Nakoso te, hein? Abimi, akeya kuta na mobali likolo ya 20 $. Azwi koma yo mwasi ozoluka libala, oza na batelefone na mibali 7 oyo azalaka na mbongo, okenda koservir ye. Koma ozala na libala malonga? Naloba no polele, yokanga mama, eya na basi misusu anga ye elateli, napesa yango foti mpenza te, mpo nga soki natuli mingi, fo nalataka mabe mpo nabenga baclient. Ouais, so omoni ya na quartier mosusu ofandi mpe mibala ya mibali ya manque, mibali ya Kisasa obunga babola te, balingi masolo ya bale na ya miziki oyo bakɔtaka te, bafandela yango na coin lokwa nyongo ikelema. Quartier wana kima, kende koje pa tata mwasi, okotula wana. Ngam nayebisa yo, kende quartier oyo mibali babimaka ntongo, bayaka pokwa. Ntango auti pokwa, alembi, alingi alamba, azomona nsi nasalaki misala, nalamba nani azawa. Yo ntango obimaka na kwebe, tantine eskize, ozalaka wa ekumbelanga fufu, bolingo nyonso yango wana. Kozala je t'aime monoko te. Ntango okulumbi fufu, bolingo eba longola yango mpenza na esengo. Tiela mibali ndenge batielaka mibali, ata obala te. Tala ndenge mama abino anda otiela papa abino, tiela ye bongo. Modele okotia ntango kotala deya révélation ya fufu oyo namoni eza je t'aime. Lobi napesa su lisusu, natala méthode nakosi, azofungola bashema kolamba yo. Mama, bolingo so je t'aime. Nga basi mingi nalinga naloba je t'aime te, po kuna baprivilège ya kobala. Soki olingi kaka mundele, okozwa document. Et puis mindele ya jeune fille bazalaka mayele, fo ozwa mundele moko awumela. Nga mpe namonaki mwa bamama koko, mwa batantine moko boye ya ba 47 50, osanti ke so otingami ape document ofele, bozomona ka so otingami awa na Afriki oyo basinyaki mama. Et puis mabalo mingi babengisaka bino, so boke, bokende okumisa premier bureau te, oyebango. Oh. Nayebi te. Oke kuna libala lokola ya bacentenaire, 4 jours pa mundele, 3 jours pa na yo. Wana azokosa mundele, kenda kenda olala na kompani, nzo azolala pa na yo, mais abali yo en alliance. Ntango ozokende poto, yo soko mekolo bake mama libala, oyoka e moninga amemi yo na poto. Bato bakanisaka poto olola yo. Moni mibali ya poto, soki amemi, okomi na poto, soki osali kaka mabe, oka oyo basi Afriki bazalaka boye. Nani omona babala ye awa akenda poto, libala ewumela? Rare, nyonso ekufaka. Nakosi? Sur 100, 98 ekufa. Ngambi nayebi apo soki obali ya tour ya mibale na ndenge na yo nde efandi, oyo akomema yo, fomonaka badega oyo na oloba. Ndimanga, namoni babusoto ya ordre na poto. Et puis mibali ya poto bakolaka te, ata komi na 60 ans, buzoba lokola mwana moke. Soki abala, bokende na feti, basi nyonso bakopesa mbote, bambanda na yo babima bima na bango nyonso boye nde ndenge yo mpo omonaka jango ndenge ezalaka, ozoba boye nde nalobelo ndenge eza. Tana bake vie, yo moko lukela opesa vie ordre. So ondimi nga bien, kangama na mobali alingi yo na vérité. Kende mpo tobeta tour, ozonga. So okende ofanda, eza projet. Mais la plupart baa na poto, baa na sincérité te, mais presque. Et puis misala poto ezaka lokola awa, efutaka nde bien mpo eza mindele. Kokanisa te soki oza goigo na Kisasa nde oza courage na poto. Amoko ozala na soni ndenge misusu bazalaka awa te, mpasi ayebana trop na bafamille, hein? Soki omi na poto, aza courage. Mais soki ozalaka goigoi, bagoigoi na poto, oza su mama na goigoi. Mboka moko etonda bastress, sa mbongo kobela mal à l'aise. Mboka eleka bisengo, oleka wa feti feti feti. Ebele bacongolais bazalaka kuna, atali kolia na bango mabe na umei na poto. Alambi biloko abomba, alambi biloko abomba, alambi abomba, achauffe yango na ba micro-ondes. Ah, ngai nakoka bongo te. Ozosala fe ngabi fier te, lelo ngai nayeli yango te. Ondire nayeba ngabi naye nde poto nazozonga, tika ngai nalia biloko nakuti na poto. Eh, nde biso bakomaki zuwa, bakomobenga nga Monsieur Macdo. Nga Monsieur Macdo. Te bakomobenga Monsieur Macdo mpo nakomaki olenda nga na ba McDonald. Ba McDo wana ezalaka banini wana, ba gouffre baya oyo na ba KFC. Tellement koma olia yango mingi mingi, bakomobenga nga Monsieur Macdo na ba pizza. Pizza oyo na ndoli yango me mingi te. Bango balingaka ba biloko na bali moko olambisa biloko mpe ama te. Tala mokili tambola bien. Soki obebi mpo na mokili oza zoba, tout est vanité. Ona bango vrai. Mama nakoso te, eloko ya te. Tout eza nango simple. Za na place oswaka lipa, tia vie à l'aise. Soki oyini mobala Kisasa mpo na mobala poto, eloba eza libala moko ya bien. Oyo aya bala honora aboti bana apesaka mbongo. Soki apesaka ba 100 francs bizela ye moko ayebi. Mais soki te mama kamunuko oyo ayoki ayo koma kondima eloko ya boye 6 ans 7 ans mpo nga soki nazwi okosala 12 ans nga 12 ans oui nazwaka te nasala nini foti na nga te faute ya conjoncture nabimi na 700 dollars nakende kokanga lopango mpa na bino tokozala na foi koteka wapi nakweya nakanga lopango boni komema nga na maseki boye koyo yo Eva Adamu babalaka soki budget eleki ebele koma yoka mibala azoba mpo nabala madame ezalaki mpasi nakoti likelemba mitu minei na defi ba yaya akokiseli nga mbongo 3000 dollars. Ça de fait toluwaki 700 wana azoyakisa na bafoto lokola archive ya bombi omoni a tokonfaki mama na bango tata mwasi yo mpo napesa na mbongo makolo ya mboka a nakembi ye apres na lisolo oyo nalambi te. Mais tala alliance ezotepatepa obaleli ni wana mwasi kadi sante otalaki na feti mercredi na sante eleki un mois tala mwasi matama esi omoi te kosali perte na place obala bobanda koteka mwasi banda mikate kende wenze tokobala nsima tokwesa nanu bana nalobela yo bolingi alliance sa kozala nini kobala ye mabe te na tepa na honore mwasi me ntango honore mwasi azomona claire komo obali mwana bato ba olesa su ye mabe mpo alliance atika na libala bobotya bato ya kaka. Congolais alingi influence epola congolais naza so ngai te ngai ava na bala oyo mama fo tozala na budget mama bandi oteka nga mpe nateki fond emati ye mbongo ya libala totya pembeni oyo 1000 dollars yanga kodébrie yo ozwa 300 ba chaque un mois tobwakisi ya 50 dala soki ekoki soki mpe clair te mbongo yanga libala tobelisi tokoti na chando mama tozomata bolingo eza ya ngai na tala kuku ozwi zemi na ye fo akuta fo emata pas déclaration na miliki te toke trois liga tobomi na mbongo ni nazoyebisa yo tokosala mariage bana bakola ata na ba 20 ans tokosala mariage ya biso ni bolingo ezalaka na motema to na alliance kombe balati alliance kindumba esili te bateya yo polele ya bozoya biyaya bateya yo vie longwa na balokumu epolo kotambola tala oyo mboka te naloba no polele. Nase madame kolanda alliance te amour yeyo amour na oyo yeyo ngai nde nataka bolingo ngai atalaka bolingo na makambo ebele bolingo na kolia soki kolia na ngai eza mabe mama ofo olongwa olingi nanuna te nga so napesi yo 20 000 fo tiela nga biloko ya 12 000 yo lia 8 000 yo tiela nga lokola mopaya yo nga kolo mbongo nazoyebisa yo nga sai na nga fona nga so nazolia fona tiaka mosapi na supu betala mabaku lokola mabanga madame ye fo fufu na nga eza ya bombe ya retardement fufu na nga fo ebima na libanda ya sani lokola mopepe eleki pine nabandaka nde nango afa koma na kati ça va alonga na bacoin nyonso ça va po nazoloba na yo nga aza mobali teke napesi yo 15 000 naya kokuta mbimbi lokola rotation ondire ya dudu ondire obosanaki sani ondire mwana suka nde otyeli ye nazofunga basani boye nazomona mi me mapeka ya restaurant bakata yango na mwa minene ezosukisa lipeka awa mama o oh, miss girl otyeli nga beni ozoba mbongo na piaki ya wenze 12 000 yana bambi mosusu otali baya mwasi atyeli nga 1800 o oh, 1800 3 boule eza na 600 na malewa. D'abord malewa mama, malewa mamu eleki bafufu na mine na minei. Ntango afunga mbolongo boye, ah, oyo bana mbolongo ezalaka 6 na 400 et puis atieli nga kaka 2 seke atieli nga 800, nazwi kaka supu nabiki kaka 1600, naboyi kaka pate nabiki 1800. Wana bandi kalki asali na mbongo nini? Azokama ekolia te, naosalela nde yo kalki izoboyo. Pourquoi azoseka mingi boye? Seka abombi 1000, abombi 4000. Oyoki? Soki okosi ngai ntango ozoleka na koyeba. Mwasi akosi mobali akoma kwenye esengo esengo, otambolaka vitesse. 6000 atie na carte ezotambwisa ye mbangu na lopango. Akosi? Tala. Yokanga bien. 2023. Oya koyoka yo? Tambwa na ekenge. Prière eza courage. Linga Nzambe po apesa yo directive. Mais kobonga yo moto okotia elongi na moi. Age ya kopriele yo te po nginda yo nde okobima oluka. Soki oyoki nga merci. Nayebisi yo ke vie eza courage. Eya na eloko eleki yo moko te koleka yo. Moto akoyokela mpasi koleka yo aza te. Oyo ozoyoka oyo okosala yango. Olingi esimba, changer méthode. Koya na modèle oyaki liboso te po yango nde oshuela. Changer méthode okomona yango kaka mepesi yo esengo. Meme na match, joueur alingi akoma na performance. Sala entraînement lere baninga baza te. Kima kima mbangu po pembe mata makasi okoka 90 minutes ya terrain mala malamu. Alors, vie eza bongo. Olingi loyenge, kwea na loyenge, olingi vie simba, boya baninga, kota vi nyongo, bima lokola okie maki, kota concentration. Lipe kolanda yo. Eya facile. Oyo bazwi lipa bakendaki wapi? Nani apusi moto na esengo? Bayekolaki kaka koyekola. Lelo atie elongi na moi, yoka nziti baka na mbongo na mpoka basepelaka. Eya pasi ya moi akutaki na moi moi moi, mais akangi motema na mpoka mbwe mbwenge ekonzo emati. Vie. Kuta na mobali oyo alingi yo na avenir, bokokende bien. Kokuta na mobali aventurier te. Je te dis devant Dieu. Oyo alingi bar na loyenge, soki aza piaka kosi a voyage, nzoka aza piaka batami. Tia koteka eloko pa kosi. Oza bilanda ngawa, bokutana kaka na bar ondele na aéroport.